kana bondela na bondela pona mulimo mwa waka na misembeli jutuma na maboko na mbisa kukako na dongo dongo na zotele mele mulimo nosu ya korona o korona virus tufana sukoni maboko tena kulia ngati tokoli baboti biso tukoli na ndapu na biso soki uza prese uko kujape usokoji maboko te itikali kumemele biso mulimo ya korona te korona nazo zomi so bisika bikauke bisika batu amiswa amikia kote uuti kanga bisaka nayo na kupenwa masuse masuse ya jini ya satan kende kufande kaka bisika batu amiswa miki korona na tele medyo na kongo kukote te na bakongo luku leka te batu na batu na malaji na bao yo yebi biso depo babote biso biloko babaka biso babaka biso mbunji mbunji babaka biso ma, ntenye mazulu babaka biso nanyi makati ya tomate ba melisa biso kongo bolulu yo yebi biloko wana te ukuya kufanda na nzoto ipo lukanini na kombo na Yesu biloko na sombe na store mutu nyoso azalaki na jibuku ya kongo na simba kiamu isantifiye ubungwa ni kutana na kongo bolulu kutana na mbunjungu na nzoto na ngai biso tulia bilolo na kinchasa yo yebi biso koteto uti po ya kukanga biso ukulonga biso te na kombo na Yesu usale jubonde lo avant kuja koko ne kusimba muta ko ngote mon colonel chichi shukote mwako wono eza ko ya lokola ne lulu boka ngo basingezo ngelaka ka batwa misumi ki eto seto eza ni bako mkulo pele no bela ngo be ko mpe kusale bavio atana eza ko lia bo ina mutema naza ko banga colonel chichi kangela ngambo limo ya ko wona Mama Denise betu bosunga na bokango kogona. Pona yebi ke linyo fela fosto seto. Shikot! Na bagezo nyo sobaza kole lakaka kogona. Biso na mboka na biso koki kokotate. Yoke loko yo. Yambalo yo we koki. Mutazana kogona ya komeka. Ndenge hakozo lukutu. Tala ndenge komiki melato seto. Yaka, kanisho kutika una kumu, kimu.